Wow. Destruction. Bien. Non, la presse, la presse. Pardon. Otumoli bamama, otumoli Mobutu. Ebongo papa, tosepeli, eza papa mobali ya biso, bamwana na biso. Sikoyo otali boye, papa na ngai, eza nini? Papa, tala biso bana bakotelangana, bakokende wapi, papa na ngai? Mama, bakisa, obakisa nini? Oloba nini? Aza privilégié na motoka mpo bandeko na ye. Kuna mwasi, makambo ya boye nde nange ebebi naza mbongo nde nini nafutaka ndako, tokende wapi? Eh, papa, olobi ni papa ma Denis? Tosepelaki na yo makasi, ma Denis, oza mama bana. Ta likambo oyo, biso likambo oyo, mwa likambo mama eza malamu te, kitoko te. Koma totelaka depuis ntango ayaki na leta mérite, mbongo eza te, koteka eza te, na oye ndeni naoso ndako ndeni azokola moto osuma ndenge nini? Eza solution. Mawa bana basi, eza mawa, eza solution makambo oyo. Merci. Mama, obakisa nini? Ayebisi mama atala biso bana na ye nde tozolela. Oyebisi mama nani fo oloba? Mama atala ndenge biso bana na ye, azwila biso solution, azwa biso solution po totelenga na boye te. Po toza kolinga naza mobali na kasi akufa na nafutelaka ndako na ngai. Sikoyo nga na place te na ofuta ndako, ndeni nalala libanda mpona kokanga bisaka na olala nde amona ndenge nga mama ne na. Merci. Oh. Bakoma bani baplace na bango ezalaki bazo bakomi. Toyebi te, omeka mpe expliquer biso. Tomoni babuki ya problème nini? Fort, volume. Omoni kaka tofandi, bayebisi biso oyo te, message ezalaki bande oyo te, bakobuka. Bakobuka lundi. Message eyei lundi? Te, message eyei vendredi. Eyei vendredi, ok. Lundi tokoma kaka dimanche achange po ntango général aye alobi ke koteka 2 jours. Général nani? Ntanga nkombo toyeba. Colonel. Kasongo, ok. Ntango ye aye koteka 2 jours, tokomi kaka dimanche na ba 7 heures. Lelo tomona biloko ekoti, bato ekoti, mais bato nyonso batekaka awa toyeba te bao baza na valeur kaka bato ya moto na bato ya mituka. Po biso bato kotekaka toza na valeur te, toza mpe na droit ya koteka te. Motif babukeli, baexplike bino te po boloba. Baexplike po bakotisa soki mituka na bamoto, yango babukeli kaka, bakotisa kaka mituka na bamoto. Bato batekaka wana batelengana, kitamo mobimba ezaka na wenze te. Moko oyo eza na mawa ya bato te. Message no lancé na gouvernement. Moko eza na mawa. Lokola zwi solution ya bato ya bamoto na bato ya mituka, soki ate bato na barentrée scolaire. Merci. Papa, yo loba kuseni. Ouais, maman, ouais, maman, maman, vas-y. Maman, loba, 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 loba. Loba, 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 loba. Ouais. Toyebaki na biso ke totekaka na gare, un jour tokotoza na bacontrôle, tokotaki na santé na biso to bien na makasi te, mais bayebi biso ke avant tolonga, tokopesa biso mpe préavis, ekokota biso mpe chaque mois. C'est comme ça que tozala na bango. Mais neti nga boye, nayaka nanga te, mais naa na activité nanga. Conteneur oyo bakoti na mopanzi oyo efandaki. Conteneur oyo, ok. Conteneur oyo, oui, efandaki na mopanzi ya pembeni ya prince. Nayaka te, mais baleki nanga batekaka, nazwaka bainformation nyonso. Samedi baye na poko, bayebisi nga ke mama balekaki na 18 heures, balobi ke bazoya kobuka rail. Bayebisi nga na 18 heures kobuka rail, lobi tokende tobimisa babiloko, tolongwa babiloko na biso. Ok, ça va, mais bakoloba samedi na 18 heures, babuka dimanche ndenge nini? Nayoki, nayebisi yango bino babanda na ntango, nga na koya nde bongo nayaki mpe na ntango. Donc oyo ezoreproche baautorité ya mboka mpona bapesi bino délai moke, c'est ça? Délai ezalaki moke. Eza délai eza moke. Boyebisi bango bato likambo samedi après midi et dimanche mpe leta kutu esalaka te, misala ezala te, mais boye bobuki. Eza lokola conteneur, eza eloko ya kilo ya monene. Opesa moto ata délai ya 2 jours ke luka moyen otombola yango, luka place mosusu, mais bapesi nga ta délai ya kolongola yango te. Baye mbala moko, babuki, bapanzi panzi yango boye. Vraiment esali nga mpasi, non seulement mpo na kolongola nga na esika, c'est parce que nayebaki ke un jour nakolongwa kaka, nayebaki ke nakolongwa mifa, bapesaka temps nalongolaka eloko na nga tête reposée. Eloko dérange nga yango wana. Merci. Kotika biso se préparer. Merci maman. Merci. Nga mpe naloba. Oui maman. Ouais. Bonjour, ah toza wapi? Awa toza na Kitambo magasin. Donc ngai oyo, tant tozalaka bana mike, toyebaka ezalaka nzela ya train. Na ndenge mpe train yango mpe ekufa nango kaka, bango moko mpe leta baokoka mpe ozongisa mpe train yango normal te. Boza ezalaki bato mosusu bakufa awa, babukabuka bango bandako, bamosusu ti lelo baperdre bapapa na bango, baperdre bamama na bango. Alors mboka yango oyo ezo évolue nanu te. Na moment oyo vie nano eza no très difficile. Donc mutu nyonso tu aovivre na au taux du jour, ndenge bacongolais vivre na au taux du jour. Eza bato baosala te, eza bato baosala te, mais tovivre na au taux du jour. Regret na ngai eza nini? Ye mokonzi ya mboka, ntango bato na ye bayaka kopesaka ye barapport, ye moko mpe fakitaka mpe sur le terrain. Toboyi to eza nzela leta, toboyi to eza nzela leta. Ebongaka mpe kosensibiliser bato, kolukaka mpe kolukelaka bato mpe mwa place moko boyo mpe bato mpe bakoki korespirer, oyo mpe bakoki kosala baactivité na bango na ndenge ya bien. Alors biso, conteneur na biso, tosignaka contrat na Onatra. Conteneur eza ya cuisine na ngai, tosignaka contrat na Onatra. Toyaka koteka awa na conteneur oyo kaka 20 te, mais ntango bino boyebisi bato likambo biloko na bango po boya kobuka, oui, tozalaki mpe libanda wana, ata toza na kati ya rail te, mais ntango bato babimisi babiloko, conteneur eza eloko bakilo, eloko esalinga du mal yango wana, parce tomona ke mboka na biso, tomoni ke lokola bango bakota bascience occulte na bango, bazolinga souffrance ezala na monde entier nyonso. Tu toyebi baje na bango, mais biso mpe tokufa te, mais bango na babana bango bakendaka bapoto, bamikila bapoto kuna, bavivre bien, mais biso.